Cuisine Yannick TV nde makambo. Cuisine Yannick TV, maman de trois garçons, maman de trois G. Na kati ya chaîne ya Cuisine Yannick, solution ya tout sur tout. Purchase your tracks today. Mabanga te eh, nini ote nga nsi nayokaki deja ke yo par rapport a ndenge osalaki émission ntango outaki kotourne na sb film ya blocage ntango osali ba émission ndenge olobaki nyonso wana esalaki mabe kote oyo. Ah bon, mabe nini yango ngai alobaki? Nasalaki nini? Nakretiaki mutu te, nafingaki mutu te, nini te. Nasali ba éloge na SB oyo eza Sila Bisalu. Nasali ba éloge na bafani ya SB oyo babengi bango ba Bakouk. Et puis na commenté sur mbwengi oyo nga nazwaki. Siko na chrétien nani, nafingi nani mpo makambo ekóma ti na niveau oke napesaka moto mbote te. Soki aye na filme moko akuti ngai naza wana, ye akobaluka zongi. Rage ya boye eza mpo na nini? C'est comme si Facho comme na ma parti pris makasi. Na biboye moni neti na miniti oyo, neti na miniti oyo moto abetelaka kutu lisolo ya banetre lisusu te. Oh. Eh, oui, obetela netre nde nga baefase filme na baefase batableau mosala nasali na moto wana mpe nakokaki mpe kosala accident, nakufi, nakei. Mais sikoyo neti na miniti oyo mpena moto obetela lisolo ata yo moko oyo te, Fashe ezala netre te. Bongo nga mpo naloba makambo ekomi boye, so ntango na analyse eloko wana directement na bi, ah, nga lobi nautaki kosala déjà filme kuna na pale na ye e na nini na ndako ne, cela veut dire site na ye. Mais déjà ntango baloba eloko ya boye, est ce que filme wana ekoleka? Est ce que Ada ayebaki eloko oyo to ayebaki te? Nazongi na ndenge ya comportement Ada, nde nayebeli Ada na te. Ada so ayebaki, jamais akobenga ngai to asimbisa ngai touche. Nde sikoyo lokola tozalaki mpe na bamatuza place wana, baartiste batuni, balobi na ye: "Chef, yo ovandi ozobeta kara ndenge nini? Prese yeyo obandaki kolobaloba mpo na makambo oyo, loba na ye ti." Ndenge atuni matuza eza nini? O te, bongo nga mpo naloba na Fashe na kobanga eh, te, na kobanga te eh, nini? O te, nga nsi nayokaki deja ke yo par rapport a ndenge osalaki émission ntango outaki kotourne na SB film ya blocage, ntango osali ba émission ndenge olobaki nyonso wana esalaki mabe kote oyo. Ah bon, mabe nini yango ngai alobaki? Nasalaki nini? Natiaki mutu te, nafingaki mutu te, nini te. Nasali ba éloge na SB oyo eza Sila Bisalu. Nasali ba éloge na bafani ya SB oyo babengi bango ba Bakouk. Et puis na commenté sur mbwengi oyo nga nazwaki. Siko na chrétien nani, nafingi nani mpo makambo ekóma ti na niveau oke napesaka moto mbote te? Soki aye na filme moko akuti ngai naza wana, ye akobaluka zongi. Rage ya boye eza mpo na nini? O te, ah bon, nga nayebi te, nayebi te. Bon, navandi, eleki nango, eyokoma lobi nango na soir, matuza atombo telefone mpona obenga nga. Tozali na lisolo moko efai tosolola, tosololi, esili. Nde mama ayebisi nga: "Nauti kutu tournage ti, nauti tournage, batableau oyo nyonso yo osalaki." En tout cas ba effacer yango, batie Serge Luyeye nde a remplacer place wana. Aisha Okoko, nayokaki mabe eh. Po kotala nao ndenge nakendelaki tournage yango na se ya mbula, et puis na ye eza œuvre d'esprit, na travailler comme il se doit. Encore bafilm mpe ya baada, soki ozwi yango, ezalaka na baacrobatie ebele na kati, baexercice ebele ya baexpression, baémotion, il faut bimisa nyonso wana. Nasali, natali boye ke il fallait nasukisa tournage soki 14 heures, mais nalongwaki wana soki 21 heures. Nyonso wana englobe na bi, ah, ekomi nde boye. Franchement, nasilikaki sur place, nakateli matuza telefone. Nalamuki na ntongo, kanda wana eza kaka. Nde balobaka la nuit porte conseil. Nakanisaki nuit ekodiminuer kanda, rien, etie nde levure, kanda emati. Ntango na ntongo nalamuki, natindeli mba moko nani matuza audio na bande des hypocrites, nataka ye mabe. Oyo oyebaki bamakambo oyo boyeboye, mais pourquoi ondimaki boye? Ntongo mosusu oyebisa ye nga teke te na niveau makambo eza nde oye na tournage oyo, kotourner no te, baluka ozonga po osala no mosala punda. Nde naoyoka mpe bandeko mosusu oyo totournaki na bango wana ya basi, eh, bango mpe babandi mpe kobimisa, eh, oyo bango bayebaki. Oh, non, bon, nga mpe na comprendre te. Ntango namoni Fâché aye kotourner, bon, nase posa ye baquestion kaka na motema, mpo nayebi makambo, eh, par rapport a oyo babandaki koloba mpo na ye kuna na bureau. Donc azalaki moto akoki koya kotourner film wana te. Bon, moto abengaki yo soki oteke mpasi noki tourne? Ada Ilunga ayebisi nga kaka film na ye na tourne. Et puis nga sikoyo, ata kutu nayebaki, mais nga nayebaki naza na problème na motu te, comprendre? Etali, ah ah, makambo eza nde na niveau oyo. Donc eza eloko moko boye etiki nga tâche ya kolela film te, mais ya kocomprendre kaka par rapport à question na yo nde otuni ke soki nazala déjà choqué. Donc yango wana. Soki tolandi bien, seke eza parmi bachoc no ya 2023 deyo so bandi nango. Donc eza kutu eloko esami nde na basuka ya, ba, ya, ya 2022. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nzambe alola. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nkosi na Yuda. Mobundeli na ngai, yo nde olongisaka ngai. Ntango banguna bakoluka ngai, yo nde obombaka ngai. Ntango banguna bakolanda.